naye mobimba yo lingo na rata matanga ya mutozo ba ser na yo puis ser bon ma wapi na mo reçu na société dans des abo au tumbola to soigner yo mo se reprocher que ça ba rancune moninga na maman na rancunière boye bien ngote yaya malam yaya za biloba loba te yaya malam ya biloba loba pe bazalaka le po bato alba qui va ça bena ennemi il fallait qu'il ba simba moninga terre dans azaki wana boye bien azaki wana maintenant azaki beaucoup comprendre azaki wana azaki te wana simba ya Thérèse elle connait aya na biso baluba bongo mo makilenga tanga wana et puis Thérèse aroya bacha na so na kufi ba yate parce que ba ko beta bango ba comédie ba yate kwa bientôt na okufate par rapport à organisation matanga selon yo au monde on commence c'est bon mais ça la marque boit ça la ka maman Denise bien maman Olive a pesilar ba louer ba chapelle ba sombi cercueil to telemi na moi après to keka ko kunda to panzani ba to ba ke damer ce que ba la ba cotisation na bekiri naye mobimba yo lingo na rata matanga ya mutozo ba ser na yo puis ser bon ma wapi na mo reçu na société dans des abo au tumbola to soigner yo mo se reprocher que ça ba rancune moninga na maman na rancunière boye bien ngote nga sasa mais to mituna bo to ba question bo memanga te tombola ngate tumto yeba sikoyo lelo oyo to ki sangoki Bellevue a pesaki $400. Si la bison a payé $500, ici pêcheur a payé $20. Alors, liste bimi à bateau va pêcher bateau va pêcher qui alors tantôt il ba apport na 8 années. Na on a pêché non té. Na pêché été. Mais ce que pour l'artiste va pêcher parce que bi qui hypocrisie ma casse. Oh ya pêché quitté et ngolo ba te o ya pêché ndaza na souci souci non. Oh ya pêché montant so so lelo na mongongo na mongongo. Et ça ba belé ba ta maboke baza mbali 50. Donc ça la facilité pèse à $800,000. Moussou ba bien akete aya ka retourner. À moins na moi $10, $5, $20, tout fait nombre. Est-ce que ba katela ki mutu ke faut pèse autant? Té. Mais to ba katela $20 même si ba pèse au-delà. Mais ça c'est long bozu ya mutu. On va jouer ça au-delà ba 5 si ba fanatique ba tin ba 5 c'est pas montant ya moi likolo. Vous comprendre ba montant moi likolo pèse problème té. Est-ce que vraiment il y a monté ça ba futilité? Il y a un sens de débat na moi qui va tomber na mutu ça la bien té. Et puis so yanga ça la bien pas mutu ça ko ba comparaison ba mbongo ba montant matanga c'est pas normal. Et puis belé ba lobby qui maman la biso suzi bantu akufaki na poison misu ba tangis ba liwane ndinga mabe d'après golo bani. En tout cas na biso ça na paiement s'il vous plaît à part wana na ebelo mususte na ko ba pona se ba tuté. OK. Na bika akufaki na paiement. Donc après paiement na yebi na ngate mais on a lobby ka vérité na boka to linga na raté to tiana ba poison to boka na ba mbasu to boka na ba pesi alors na matanga lelo mutu daza veille na boka boka mutu to lobisanga lelo na boya ki bina ba micro za liboso na ngate mais ntiango musika et puis avant na yabo ça melek da miel nanga na melibe déjà mbareka ato ko parola nga bo pian et ça ngel lokote ambareka yutaka na goma donc na melibe ambareka na bien miné et puis ko na ba ko bazana nga et puis je vais mais ce que par rapport à la fondation neti to kanisa NTPC est-ce que bon peut contribuer qui ba $80 to ba pese ko dila en tout cas je ne suis pas dispo pour répondre à la question non wana boluka ba kolo ba rezi boluka via so JP Massamba na fondation boluka papa biso pour ma soul de blinder la PC mbote botuni question à répondre pour nga kundazana nga botuna mamudia mabe boza mama malamu te bituna boza mama mabe ça s'intéresse à la matière lobby le po bato alba qui va ça bena ennemi il fallait qu'il ba simba moninga terre dans azaki wana bobi nga azaki wana maintenant azaki beaucoup comprendre nga azaki wana azaki te wana simba ya Thérèse elle connait aya na biso baluba bongo mo makilenga tanga wana et puis Thérèse aroya so type lelo so azul l'état oh est essentiel avec le seul là il était essentiel avec dans lobby d'accord donc toke na bongo so c'est ni yope au côté liana non côté makasi aussi ma Thérèse bon na yaki jouana aki penza près le quoi ngana lelo te bato bien ko ya te parce que na suzi ba na lokuta pourquoi parce que na film moko ya domination ya suzi
bazaki tableau mona Thérèse na matanga ba Thérèse ya succès yaki donc ba lo bango za bato basila ba succès kala ba succès to mesila bango bakoma ko luka na matanga oyo baninga bisa ba kombo ya ona sinza merci lelo matanga pe bimi ba bomwa ba mise katali bo kala bango su wapi bazana ba chaîne na bango tenga za yanga uwalono ba tourna pe souté de ba diembera ba kunda lelo to tala bango yi bazaki ba succès bo dunda oyo no bo saka bo liwa ya susi bantu interpeller oni interpeller lo te ba besoin na biso nyos bonga bena ndeti ngabena okufa nga moyo to ka morgue oyo yesu bando tiko ko baninga no lelo pe ko tourner le pe za tourner nga ya nzana biso nyonso parce que ndotika libende na sa moyo azati et puis mutu moko te na sa moyo aza sembo te to fingaka to lobaka mabe to tongaka to inanaka alors yango na lobi boye bo tiaka ba titre mayo tia mais o ko kana na mabe ezaka masunu sa moyo sa mabe moko te ndekiswanga ona ko loba yango wana susi bato akufi témoignage neza bien est-ce que yo par exemple pour nous yanga pe attention akufa témoignage mabe et bon na mutu mabe bonga mutu malamu so mabe nanga ba vérité nanga ya bato bisanga mutu mabe donc ça mutu malamu ba vérité te ngai bato ba monanga mabe ne ba monanga nana yebi ngane na zalaka kutu lelo te ya yebi donc voilà OK merci bacha na so na kufi kutu ba yate poso ba yeba ko beta bango ba comédie ba yate ka ba chroniqueur ba chroniqueuse pas bientôt na okufa te. Oh, c'est sans polémique. Moi je pense que nous avons un Kinshasa, ma famille, ma pota, Toyebani. Suza Zali, mon ninga ya Madame Nanga. La salle moi 35 ans batangi ba classe Mogo. Suza au fond pas na biso biso au fond na pas Suzy famille. Mais et puis le sujet ami balé ya Rolobaki ono, ba musicien na ba comédien, tous a raté voilà le kuta. Nous avons depuis que nous avons respect. C'est seulement les corporation, mais nous en tant qu'artiste et musicien, et puis sujet à la famille. Voilà. Et puis, quand vous avez matanga monano, et ça qui bino ndeni nandako. Sanga matanga qui choqué ma case pas mère parce que mère m'dabenga m'nanga sujet. Bon, après c'est un encouragement à FC Boyan Zera Mutunyoso. Sinon sujet à moi si na kati ya makambo musala ya théâtre aye na modèle a relaxa que elle était courtoise dans tout le monde na que fille moko bien de l'autre le blanc ba oui kanga malamu mais ma bébé za mais il y a quand même moi si moko parmi na kati ya ma sœur avec un respect et fan de lui sinon boye il a besoin d'assistance ça na normal ça ko te makambo ya ndenge ni camarade ta comme famille vraiment dans ça vraiment a beaucoup d'émotions dans ko quand même pas non, soka lobi oui. Le contrat de Tomo Nzambe. Si Nzambe pas yoka kanda, bandeli baba omozo. Bataka batu na place kanga mutu na zora ba décision en fait. Donc ndeto bana ba famille ba bomi mutu te. Nzambe so lobi mtakobika, akobika. So pa lobi akokufa donc eza ngone importance te akolobaki ba leye pa mutalobaki yango eza raison. Te ndo so belaki akufi. Nzamba zu molimo na ye Nzambe wana zo lokumu Nzambe wana pe abatela biso bato totikali c'est ça. Maintenant on tala ke biso ba comédien beaucoup trop chaque année pour les 5 ou 4 comédiens lui au salon de tête comédien décision niveau proposition malgré ba zo décision pour aller non Kerim et bien to ko fera chaque jour au moins il y a ba star réseau bima te ya ba comédien te ba kabola pema on tourne la question dans la personne réponse ya motu eza basala pema divisé par deux te batia ba comédien verte batia biso batu mosusu rouge te c'est-à-dire na ba comédien na biso toza na pema ra moko mutu ba simbi pema na biso tout ezaka ba Nzambe ozo comprendre donc eza na ngona mutu alobate ko ba comédien ba kufa mingi te so lelo azala ki starter elingi aza normal lelo to lela suzi soki na ba morgue no so kuta pe bibembe combien ba okunda lelo combien ba obisa bango lelo so to ebite po ba starter yango ebali ozo comprendre vika ke aza star yango elobami boye mais to lo bateke ba comédie ba okufa to Nzamba sala séparation pe matin kati ya ba comédie fa dans la rouge bordeaux ba okufa na ba délestage ya ba dube non biso tout on a pe mabe moko. Donc ce qu'on bélit son Nzambalobi non quand les autres son Nzambalobi oui ils ont raison te go ba comédie ba okufa to so ba comédie ba okufa to ils ont banen ba okufa muke kasi bola kasabi so bazati artiste musicien par rapport so to tangi ba basi ba kititi ba kiti vraiment tala mona auto kitawati te tala mona auto kitawati ba non
donc loué ça partout qui rime tout tika lobaka ke et a pas ba comédien wana na comprendre que profiter na sima ba prophète comme ba prophète ba comme comédien kufi ba na prophétie pour voir mes até mais tout timbel cop na bango comme bongo comédien kufi prophétie donc c'est ça par rapport à ba liste et bima boseli comme na tout monde vivait na quoi ça en tant qu'artiste comédien bon ngalo na zaki na groupe on a teza passe mais zaka ke za mabe atana obi batika mutu azawana yelo kwa nyama mabe azana nzete atozo kata nzete so nyama wana longo tezaka passe vous comprenez ce qui belobi suli kamuso e ata fête ata nini so ki batie contribution so ki mutu wana azana kata ba bimsa liste akobimisa kaka donc mutu asala bongo ye moko yebi e bandeli na suka ne mukolo pe kozala ba kokangaka un jour que mutu abimisa liste pour peut-être balo ba bandeko mabe malamu ezali parce que le rognon soit ni bandeli na ona suka pour rendre ba dernier hommage quand des ala kaka pour nangana kaka mais c'est ça condoléance la famille mobimba famille biologique à momi liwa eza destin eza mokano nzambe yaka ngalo ba ngodia bulata telemi vie maseki so atelemi ata yepo baboma mutu ango sono nzamba lobi emote ata mutu anga dade na morgue a telema obima mais ba souvenir ni on se garder pour la suite yaya malamu yaya za biloba lobate yaya malamu ya biloba loba pe bazalaka biloba loba nande ni ozolingo loba tango tobi yaya malamu na za biloba lobate donc so momi alobi za pona conseil tambola bien kolanda oyo ozomona te nyose koleka mibali tout oboyebi na théâtre dans monsieur apoto balinga beza baleka balinga pe biso déjà donc eloko ku faire les alate mais lelo tango kotala simaliwa na ye makambo ezo bima tellement ebele tandis que ndeko makamune oyebi makambo ezo na ebite barankine ko ke départ bino ne bokocha barankine bino ba journaliste bokocha barankine bino na ba question piège na bino botuna so mutazane est-ce que place bobana makambo na bino biso tozalaka bino kale bobanda ka po place ba makambo ebana so bino bobano poser ba question na bino te mission na média te epimate bino kale bobanda bino ka boza matumboli mais si tu peux ça conseil na bande ko no ko banda toza da mikolo toda mikolo na kata théâtre mineur azate toi da mikolo donc il faut prendre conscience sur ça la mabebi et non ça mabe alinga kimia esika moi le kamboeza moi nungu batika ngo bongo te faut moi na pesi moi conseil azarpe na motema munene atali kamboeza ali mais so boza na yebo soki oyoki te a manifestaka ngote. Donc voilà. Dernière question, oza moto pero umeli na monde de théâtre oyo. Pourquoi ce comédien kufi makambo bi makaka après comment moto mo elatisa makaka tant que boza ba maman bo umeli na théâtre ça dit quoi? Na ebité, on il faut tona baton ba misara makambo ngo. Ngape na ka ndebino boyoka ndenga pe na yoka. Ata otamboli bien, ata otamboli mabe ekobi makaka. Dis-moi ce que landi yango eza mabe makasi. Muntu na muntu ka telema bisika azali na bonne relation na nzambe yango mutuya. Bat ba okilo ba mabe bat ba olo ba soki nzambe ayebi yango te ya nango problème te. Okilo bimisa hypocrisie bat ba zo mono aza malamu zo rende sima malamu no za makama mabe ozo sala. Siko na minute nde ko rentrer siko compte à rendre pas nzambe. Pour biso bat to lo baraka. Ya problème message na ba comédie tout na ba tout bala na biso ba. En finale liwa ya Suzy neti ponanga na yoki pasi makasi. Bon yango wana merci koyo babimisi liste non bato ba sisiko contribuer te siko ba o ba yaki sima ba o ba contribuer nana babimisa on siko na TV nana yebi ki entela contribuer ki ya na oka bien te ezabilo mobo ko le kaka biso moko muta contribuer te ezeli ya bato nyonso peza ndenge moko te na mona ka importance ya ko za to de so muta kufi jamais ba boka rebembe na nzela akunda makaka te famille baza makasi en tout cas ba perdre bango moko ba oloba akendo pema po a souffrir mingi a souffrir pendant mingi onga na koloba na famille biso nyonso tout oleka. Est-ce que vous avez eu le temps de tourner sur même scène naie et c'est dans qui se construit na groupe na ngala na sali nouvelle alliance azaki muto a tourner liboso parmi ba artistes au ba tourner liboso. Alors, ils sont vivants, ni marquant plus leur hormone associée à Kei et le Roro quand on est trop. Bon, les survivants, Zaki na mambe belé, Zaki pe gentil na batou, mais loko penza o etikalinga ya mutuya, Zaki à côté comment un jour abimi
aye a réparer na bato nyonso abongisaki lola na ye. C'est comme si elle pressentait. Ah oui, abongisaki pena lola akomaki souci de Jésus. Akomaki souci de Jésus, ayaki pena réparer ki akomaki kobenga mutu nyonso kosolola. Donc souci o ngana analyse na ko sala sikoyo, souci aza pa nzambe po kokota comment kobima ko akomprendre ki valeur ya bomoi, valeur ya pema o tozanango. Souci de Jésus, Aza na mabuka Jésus. Alors, le souci à Tikibiso, lui en tant qu'artiste, les sons te retirent. Liwa eza partout. Les sons te retirent kaka. Et c'est un abisso batu, tu es bingongate, tu es bi mokolote, tu bongo la mitema. Tu luka ka kimia na batu, tu luka kimia na batu, tu tika barankini ba problème. Eza na ngona tina morte. Yeguta kota ki koma bimi. À Koufi Soussou. Vous reconnaissez qu'il y a des problèmes dans le monde peut-être. Makasi tolingana te. Qu'est-ce qui est à la base de maman? Na ebité wana eza mama matanga te. Wana eza mambo bengi invité otunier peut-être akoza na moyen moka ko expliquer. Tolela momi. Un message particulier au groupe ça artiste, famille biologique, famille artistique. Famille ba perdre. Eza nzela na biso nyonso bazwaka courage. Moto akufela ndako eba passer aux familles ba na ngosiko. Donc c'est la banque à base à Kamakasi. En tout cas, moi, tellement à petite sœur Madame Nangai. Madame Nangai, tu as eu ça. Alors, ben Nangai, Gabano, Kabamalaise, qui me dans la côte hôpital, on a eu Bagabi Makina. Mais deuxième fois, en tout cas, on a eu Madame Nangai, pas quitté. Il y a une madame qui a mis à l'hôpital pour ça la contrôle. Mais docteur Akanga. Babi ba moni ma ba vide mo ba pema nge islango babi ba renforcer comme ça na poko na ozonga na ngai madame abi c'est bon problème ya ngote to tshaka lo sabo comme na ba poko madame a rappelé anonymité mo ka commune madame abi akani na babi eza mo bien ben na téléphone za na hôpital nde ko suka de yango na tina yo monaka mo musuna butuka bona mon madame akangi na butu ngazaki ya kulala. Oui madame. On bali bapi akomelaka et puis bato bele ki bayeba kiteke à quel contrôle. To bele bayeba kiteke. Allô. Sololi. Madame akangi. Oui. Ngapi na bandi potokala ba famille ba kobela ka bela ka bani. Oh non, Souza Daya, on va tolelaki. Ça petit moko. Na sona lobi très bien. Ezaka potolo baka mundo. Ntazami mabia zante, ndela za petit moko. Respect oya kosakana na otabenga nga papa. Leki na yo papa na yo mwana na yo. Est-ce que vous avez eu le temps de jouer sur même scène na ye na vivant na ye? Mbali beli même ko kapese lo moko makaka plus la ko sala obia la sakane lo moko. Mais oui, même na théâtre na ya nana. To sala kana ye. To sala ne 4 pièces pas nanga. A jouer rôle ya moi c'est a jouer mususu ya mwana na ngai. Mususu a jouer moi c'est a songi. On a yebi ya zezapi na ndako ba yepe fezali. Aza fille so na bengi ya ka sala kotika même côté mbongo. Mais ya yepa na ngaponga na opiété. Oya bana oliani mbongo na ngala nko. De son vivant parmi tant d'autres souvenirs au Yoni marquant plus par le loco est marquant pas na simplicité na et puis respect na ye. Azana respect moko bana ko yo ka soni o bana miyo kana soni respect leki le loco est pas na ye marquant ya on a donc paix à son âme donc c'est ça donc là on a rolo bébélité donc ya on a on a vu qu'avec déjà le hôpital, ça m'a ça qui est là, ok, est-ce que de son vivant, vous avez une école de retourner sur la même scène? Oui, avant
Alors parmi tant d'autres, ni les marquants qui sont vivants, là vous allez sur scène lourd marquants. incarna rôle na ye asi opesi rôle na ye akotaka pembeni po ajouer akoti na kati ya stade po atia Un message particulier pour elle, ça va ma famille artistique, mais famille biologique, c'est ça. oui tana olobaka tozalaka na tozwa conscience ezalaka te keno fine toye boye après lobi yango tobosani susu tokomi na bafidelité toza na temps moko fo to réfléchir susi mpe tozala mpe na ye boye mais lelo mpe ekomi te neti naza artiste kona onzala te babotanike balie koko na biso kofiliwa normal te donc c'est-à-dire lokola toza bato tozovivre kolobalobe kozala mbutu ekozala pour moi namona yango eza bafutilité pourquoi kokanga moninga ndoki mpo ndoki eza makambo ya spiritualité ntango yo ozokanga moninga ndoki seke mpo oza ndoki ntango moninga pumbwaka seke yo mpo ozalaka no mbi osimbelaki bilamba en tout cas nakamwaka na vie ya lelo pourquoi liwa normal ezala su te tant que bible ezorekomande biso tokozonga na putulu pourquoi liwa nyonso ekoma ifo kaka bobelela mutu boye ndoki ce n'est que normal hein, pour se répétaka na biso bacomédien mais nga na koferme bino lelo ke elekaka même na bafamille na biso mutu soki akufi ezalaka balie ye mpo noko wana alakisaka ye mosapi donc liwa eza normal parce que bato nyonso batondisi bacimetière baza baartiste te bacomédien te c'est ça donc c'est ça. Merci. yango balobi nde atelemaka moto ya suka mpo moto ayaka na nsima na ye azali te nalongola kubanga okatia motema nanga ata monguna aluki ngai atambonge makasi
Par rapport à l'organisation Matanga, selon vous, comment c'est bon? Mais ça la marque ça la maman Denise, maman Olive Pessilar, loué la chapelle, sombi cercueil, to telemi na moi. Après ce que kako kunda to panzani, ba to ke dame ce que ba la ba cotisation na bekiri. Ba dame au moins la assistance moko, te de na tika banat. Et de mon tour, pas banadian. Ba kendara tse. Vous avez une organisation, ceux qui peuvent bâtir une organisation, on a na ko kota te, onga na za mu Kristu. Na liaka bambonga ya ba weite. Masambe na liloba. Prophète Konde Polo Dominique. Konde Polo. Ala sabi so bolingo. Na ko kota na makaba matanga te. Pour ceux qui ont les mots mowei, on va visiter à 3 heures. On fait ça ma babette on a été. Roganga, la roganga ana tonga bo bobokelinga mbas. Oh bobokelinga mpesi. Oh zolia bambonga mabe. Mais aux assis. Ah ça moni fait chaka ça. A sokola na maboko. Amukola timba. Par rapport à l'organisation NTPC, mbongo bimid ou bien liami. C'est bon, NTPC ça maman na organisation. Ba ve le me bazana na kati, ba ve masumu. Bon ne ba kabolorato ne ba kina kotika ba famille wa kufeli na ebiti. Ngana boko ta cotisation pour nini? To edaka acteur sera kufeli peut-être premier degré papa to maman. Ouais, acteur m'a kufeli. Ne to enveloppe to pesi pa yamba batu. Ce que acteur et to actrice moi kufinaye. To peut na ko na bango. Mais na ba pa sala da YouTube, père da YouTube. Zomona. Donc ezaka balaro ya balte maman Denise ni encore apesi 30 000. Apesa ki 30 000 ah apesi pas kokodi okopé. C'est que bon ben dasu biso ba petit peuple ba Dimitri wana. Peut dire wapi. Pour 30 000 là c'était makambo tout et 30 000. Souza mutabatu au moins avec atomo ngana aussi ba chapelle na compte na a contribuer ngana aussi ba tapis o ngana payer cercueil. Siko li condamna to ekena ça iko famille adei. So ekena famille c'est bon mais ça li minankiu. Da prophète aloba qui est 4 bords etikali. Bon bisous bye.